Bonjour et bonsoir, ça dépend ya babonné na biso oyo baza kolanda Dorcas Bolokoko en direct de Bolokoko officiel TV, chaîne na bino. Na oyeba te pourquoi bosabonné te. Bona besoin bomona nga, bona besoin bomona mosembebo. Bosabonné massivement na Bolokoko officiel TV, esika oyemela azali. Donc Nzambe oyo alingaka biso, apambolaka biso. Que le bon Dieu vous bénisse. Apambola batutu baza branché en direct de Bolokoko officiel TV. Ngapi na linga bino tolma ya trop. To continuer toujours kosala musala. Un grand merci à Champion Wadol. 1 million de fois Champion Wadol. Merci beaucoup à Didier Piana, Tonto Stemaye. Depuis quelque part, Motema Andy Soukari. Pourquoi pas à Yawili Moucheni, les codes mondial. Merci beaucoup aussi à Soumani Moussi Moukoulou de Lille. À Bertoni Kindele. Merci à François Mikobi. Merci à Claude Lukobakwenu, l'homme de jugement, merci à vous. Et voilà, comme on dit, l'actualité n'oblige, peut-être les lots dans un amour, comme ça, juste une petite analyse par rapport à Mambo et la musique, na biso. Tomimoni bato omonaka bamusicien bamibengaka bagrand, ke ngai naza grand star parce que asalaka bafeaturing na grave, ngai naza grand star parce que abetaka, abeta featuring peut-être na R. Kelly, azomimona aza star. Mais aujourd'hui, on va parler un peu de Papa Chéri Jube Mpiana, oyo wapi auti kobeta mama na concert, mobange na concert 11 disque na marché, 11 album na marché. Mais papa wana azosalela biso mambo oyo ezala te. Peut-être bamisusu ti bakomaka na baage baJB Mpiana, basalaka ba 10 ans, ba 11 ans wana sa badisque na marché, bakosalela o te, et puis bakoyokanaka te. Mais Papa Chéri JB Mpiana, na 11 ans wana asali 100 disque na marché, mais Papa Chéri aobeta baconcert ya grave. Abetela biso baconcert ya ba 200 $, abetela biso baconcert ya ba 100 $. Tomoni après confinement oyo esilaki awa, concert Papa Chéri abetaki ezalaki grave, ezalaki bato plein. Il y a même des gens oyo badindaki na kati ya bapiscine mpo espace ezalaki te. Donc Papa Chéri aza artiste oyo il faut to vraiment toféliciter, tobwakela ye bafleur. Peu importe que azobimisa te, peu importe que retard peut-être ya badisque, tozomona Kofi Olomide aza toujours en actualité, tozomona Werrason azo toujours kobimisa, mais Papa Chéri azobimisa te, mais baconcert eleki. Cette fois-ci, Papa Chéri ake na Guinée. Tomoni na Guinée, esika wapi? Guinée Conakry ezalaka bongo, Guinée Conakry yango wana. Donc na Guinée Conakry, esika Papa Chéri ake kobeta mobange na concert, et puis plein ya craquer. Biso tu tofandaki, totali na télévision, mais neti ngai nakamwaki na bi comment ça fait que ce monsieur asali 11 ans sans disque na marché, sans ata nini moko boye, mais akosala baplein boye? Donc c'est à dire quoi? Papa Chéri aza suivi. Même ka baconcert na ye oyo ebetaka wana, banzembo na ye oyo ya kala, mais banzembo yango ti lelo ebetaka, mpe bato baoyoka yango, baolandaka yango kaka. Donc Papa Chéri alandamaka makasi. Félicitation, félicitation à Papa Chéri. Parce que ngai, eloko esalinga plaisir eza nini? Bandeko na nga bolandanga, Papa Chéri JB Mpiana baye kozwa ye na jet privé, du jamais vu, ezala te. Tomona bamisusu bobetela biso batola, biso tozalaka na bajet privé. Jet privé yango tomonaka yango te. Ataka na bavoyage okendaka bagoma banini, tomonaka jet privé te. Mais Papa Chéri JB Mpiana na jet privé, uniquement kaka ye na bamusicien na ye. Oh là là, félicitations na groupe ya BCBG mobimba, félicitations na bino. Tomoni ke boza bameilleur sans disque na marché, mais bosala makambo eza bien. Il faut to bino, il faut tolobela, tozala fier na bino, parce que bosala mama malonga, parce que ya na bamisusu bakaka nzembo esali une année, deux, une année, 6 mois esili, mais baoyo osala biso makelele ebele na télévision ke baza na bambongo, balataka bamontre cher, bilamba ya cher, baza boye, baza boye, baza boye. Mais Papa Chéri oyo asali 10 ans na marché, 10 ans sans disque, plutôt 11 ans si je me trompe pas, hein, j'en suis 11 ans, 11 ans sans disque, mais Papa Chéri asala mambo eza minene. Félicitation na groupe ya BCBG mobimba, mpe babon séjour na bino esika bozali. Bientôt là tozala na bino. Mon frère Rio de Janeiro de BCBG aussi, hein, mon frère, yo oyebi. Donc petite sœur na yo oyo Dorcas Bolokoko alela yo tellement ya trop. Esika ozali, babon séjour. Nayebi ke cadeau na ngai ezaka no prometaki nga, petite sœur na yo, lo cadeau, parce que yo ozalaka bien na biso. Donc merci beaucoup. Oyo tosepela yango wana, tolingi nde bamusicien baosala fierté ya RDC na normalité, baosala yango na mambo eza normal. Heure tootala, tobi ke oui, oh vraiment, papa chéri asali ne 11 ans disque na marché te. Mais disque na marché te, masali ake concert, puis concert abeti bato plein. Toboyi baconcert boyela biso baimage ya pamba ya bato liboso, mais na nsima wa concert eza vide. Yango nde tolinga te. Tolingi obeti concert na yo, heure obeti concert, concert na yo tomona bato liboso, bato na nsima, na katikati wana. Yela biso ke, eloba na biso ke concert osali plein ndeti ya papa chéri. Félicitation, papa chéri. Et puis nalinga papa chéri, aa musicien abeta baconcert apa apamba te, ya mbongo ebele, et puis esalaka baplein. Tofélicité ye, bamusicien abetela maboko bango wana. Donc wana ezalaki juste parenthèse moke nafungolaki pour le groupe de BCBG d'orchestre Boloko. Alela groupe wana tellement ya trop. Kofi Olomide mpe félicitation na ye, parce que en génération tozomona Kofi Olomide. Même ngani naza boye, je suis fier de Kofi Olomide. Pourquoi? Parce que natalaka Kofi Olomide na ye mpe nakuti Kofi Olomide na ye mpe nakuti Kofi Olomide, mais azosala fierté na biso. Jusqu'aujourd'hui, Kofi Olomide aza toujours na top. Preuve ane, talaka Diamond oyo tomoni abeti na Innocent, abeti na Fally Ipupa, ye moko aye kosenga featuring na Kofi Olomide. Eza eloko esalaki biso vraiment bien. Tomoni ke papa na biso wana, batika yo, oza suka, obeta makambo ya bien. Puis félicitations encore aussi ya Werrason oyo azobeta Zénith na ye bientôt, le 21 juin na kuna Zénith de Paris. Werrason aza wana mpona kosepelisa bafanatique tout ya Maison Mère, bachampion wadole, baprésident Golf Kizola, boza ebele, bayawili pesenge, bino boza wana oyo bolingaka Wenge Musica Maison Mère. Werrason, bosala déjà sensibilisation. Leo nayaka kolobela makambo wana. Bosala déjà sensibilisation ya bato tu bolingaka Werrason, bosensibilize bato, babillet etekama. Toyebi ke pandémie oyo ya corona eza makasi, mais espérons que tu tokóma na bamwa wana, peut-être ekodiminue to ekokatana, ekosila. Donc merci mingi na bafanatique tout bazo continuer kosoutenir Werrason, esala biso bien. Toboyi na biso omoni bafaux pasteur, bafaux pasteur bamoni ke bachrétien Wera, Wera ekipe bango, malgré bakretaki Ferre. Wera ye kokotela mwana ye Ferre Gola, bakomokiba epa JB mpe bakomokumisa papa chéri. Loti lobi JB mpe nakokipe yo te. Papa wa mosala Nzambe, mipesa valeur, mipesa respect, sala mosala na yo ya bonzambe. Tozo respecter yo, topesa yo bavaleur tout, parce que toyebi ke oza, tu es un homme de Dieu, on doit vraiment te respecter. Et puis yo moko mpe garder bande na yo, c'est vraiment important pour toi, papa, eza important. Tokoya te mpo tofinga yo, tokoya te mpo tomanke yo respect, mais tokoya peut-être mpo tosala yo remarque na mabe oyo osali. Koya kote ya JB Mpiana mpo banda kokumisa ye, c'est pas important à ce moment. JB Mpiana alata makambo wana te. JB Mpiana alata makambo wana te. JB na minute oyo, JB aobule ere oyaki concert nini lisusu abeta na kini na biso? Mamu JB aobule yango wana to musique nini to mamu nini aoluka sa bacri nini oyo?